Bonjour à tous et à toutes les abonnés de Tindika Tindika Balobi Touro Katia Voka na Katia Tindika Tindika Boya et Belebo s'abonner avec Katia Voka Babi, votre humble servante Amarou dans la bino. Olingaka musique, olingaka politique, olingaka foot, olingaka social, socio-culturel. Boya et Belé na Katia Tindika Tindika Yasika yango makambu ya bia Babi Tindika nde ya liboso. Et là quand les arnaques musika teka rouge on mona bakoma s'abonner bo s'abonner mensuellement. Pobozwa Katia Voka Amarou na no politique et na obeta c'était la politique Boya et Belé Yasika. Tout le monde a mis ciao. Bonjour, bonsoir, ça dépend de Aerozone en direct qui a Tindika télévision. Quand les naïbs sarabino bo s'abonner mon événement à la place de Kozaba News il y a bien na émission na bino lelo actualité to eko tambola awapi bozomo na kozana maya makelele précisément na commune ya Banda na ngambu eza kaluka. Batu ba lobby trop tout le monde batu ba bengi trop yango biso peut ko interpeller l'état ata la bisika place nini tozali bande ko bazolela bon esi ebuka na kala ezito bande ko ba lobby pasteur Godin point oza aleka ki abatu moni mabulu basali on va kokai ko sala epi bapa o mataki bon moni bande ko bazodita jusque là na mai to ebite boko zoma on a dit ya Tindika ba pesa ba point de vue na bango baloba ko misala ya 100 jours ezo sala mako mokonzi ameka ko bwaka mwa lisu mukie koto basa ela bango pa o ese bukani poko leka boye ba mai boye na moment o toza na ya COVID-19 na ba pandémie o vraiment eza pe mabe bonzo bino mo bango Mbote papa. Mbote. Oui papa, okopesa bato bazolanda biso précisément toza na commune nini? Awa na ngamu tozali na Bandar. Kuna na ngamu kuna toza na commune ya Kitambo. Papa commune ya Kitambo tomoni difficulté tozoyeba ke po moko ezalaki ya mulayi mais leo tomoni boche ba po mabaya leo ne komela bino koto. D'abord oyo ezalaki awa ezalaki ponté. Ezali passerelle. Eza ponté. Eza passerelle. Passerelle le salamaki dans l'an 2018 je crois ou 17. Après suivi ezalaki te malamoko mai o lokeza matata et kokwesa yango. Tango ekwesi yango elali sans suite to moni ata mutu moko te même gouvernement même nani même ata bourgmestre moko boyete. Maintenant pour eza kokende se kokende. C'est que pour écrire na se dindi passerelle le dindi. Donc on a que Godin Point président assemblée provinciale a canalisé mai a canalisé ti atimoli kaka mabulu moko ba sali ke ba bimisa kaka moi bateau la ngwe malibanda. Alors justement mai les ezongisa ngosinasse. Alors papa tala nanu ebele ya bato oyo ba utaka kaluka awa fallait oyana ba heure ne ponte ya 16h oya ko tala population ni ekataka mai oyo za mai bon mabe mai moko eza na microbe ebele eza ba mama bazokata na makolo bana bazokata na makolo na ba nye prison ezoleka kaka awa. Alors maintenant baleki bazui moi privilège ya kosala moi eloko ko bakatisaka bato bafutaka 100%. Yango tozosenga gouvernement président de la République a la population est na kaluka eza population moko ebele et traverser kaka awa mais par contre le côté passerelle oyo basalaka biso et quoi est-il lelo ça fait combien d'années bato baza kofuta chaque fois 100 francs bon 100 francs bazo futa ezokende wapi na taxe. Alors attends la biso likambo ya pont oyo papa tomona programme ya 100 jours ya chef de l'état tomoni bato bakangami belé par rapport ya escroquerie ya mbongo bato balie mbongo basali musala ndenge chef de l'état asengaki te ke babongisa mboka message nyo ko lancer mbala mona chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. En tout cas pour nanga na moni mboka ezali po ya biso nyonso ezali po ya individu mon côté eza na bato te oyo azali ke azwa mbongo ya l'état atia na libenga alia mboka ezali ya biso nyonso alanda bato wana nyonso tu oyo basali biloko wana po te bajustifie ndenge nini bakoki kosala eloko ya ndenge wana vraiment atika te président vraiment alanda bango ntina suka oyo aleki mbongo abimisa po te basala misala ya l'état. Ah oui, toza na frontière entre Bandal na Kitambo toza précisément na veni nini? Ah ouais, justement toza na veni Luano oyo Kasanga. Référence pour muto kota bo. ACK mukuna okiki na se. Awa référence ezali justement sur domine antenne ezali awa ya antenne nino. Et Vodacom okati malamoko okitiao. Donc
tozala nzela mosusu te biso na kaluka nzela moko kaka yango oyo bauti quartier 1 quartier 2 quartier 3 quartier 4 quartier 5 quartier 6 quartier 7 kuna likolo balekaka nzela ka yango mais tala na population soki na pokwa ngaka komona population nini elekaka wa plus de 100 000 personnes elekaka na pokwa ina tongo 100 000 je vous dis bosengano ezake osengi 100 jours ekota na frontière ya Kitambo na Bandal biso tozali awa na tozali na nzela te surtout biso na kaluka toza enclavé toza na nzela te parce que quartier ebandi boye egmatiti boye kuna na ngambo eza Jamaïque mai pe eza lokola boye eza na ponte awa pe boye tina kokata Bandal pont ezali te alors soki toza na problème bien moto abeli na butu mpona kodégage akoma na hôpital ya minene tokende ndenge nini ndenge mai evimbaka tokende ndenge nini oya na ye na maboko oya kuta mai evimba papa mpona kosukisa na yo na bosenga olanse na message na Gentini Ngobila gouverneur de la ville ya Kinshasa Gentini Ngobila aza kaka mpona Gombe te Gentini Ngobila azali mpona même baquartier atambolaka même na baquartier ntango ayoki ke ndenge nazolanse message oyo aya na kaluka ndenge mosu na kaluka tozokomona tozosouffrir azaka na Gombe te aya na kaluka aya kotala biso bata kaluka ndenge nini kini bopeto esuki kaka na Gombe kini bopeto esuki kaka na Gombe tala na maya lakisa na maya tala salite zwa image ya maya tala bato nde bakangi bango na po baleka fo mbongo po bato baleka mbongo ozokomona donc na salite oyo bamama bakasaka boye na makolo eza normal te tozali bato Gentini aya na kaluka aya kotala précisément na babalaka sanga oyo quartier 1 abi bien quartier 1 bien aya na Bandal na seka kita aya kotala biloko tozolakisa awa. Merci papa. Merci. Papa. Oui papa tokiti awa na frontière ya Bandal na Kitambo tomoni précisément batu bala difficulté makasi pona pont. Message ni ko lancer na gouvernement na biso. Vraiment message na ko lancer na gouvernement ezali boy. Iboso na kaluka oyo yango na tango d'élection bawela koya. Ko ba yebi population ezali. Alors to lancer ka message na gouvernement boy. Awa na kaluka awa ndenge tozali awa tozabatu. Il y a des intellectuels oyo pe basala kana babisika minene bazali pe awa na kaluka. Tozapi na batu donc vraiment gouvernement a kanisa kaluka oyo. Kaluka tozana kati ya centre ville. Soki mutu alinga kende zandu makolo ako kende. Alinga kende ipene makolo ako kende. Mais tala na position ni tozali. Pon bande bukana tilelo bayaka te baya basunga biso baya basala biso nzela oyo d'une façon et facilité biso tokora kotamola mala. Papa na Kaluka ba député provincial bazate na Kaluka. Awa na Kaluka ba député provincial azali. Alobaka pe belé asala pe belé mais ye azana na commune ya Ngalema. Awa na Kitambo awa biso awa azati. Asala na commune Ngalema est-ce que azana Ngalema oyebi ke député wana aza possibilité ya kolobela bino kuna assemblée provinciale azana possibilité ya kolobela biso na assemblée provinciale alobaka pe alobaka mais jusque là eloko sala makati to monika à partir ba quartier 3 kuna baza ko bongisa baza ko tia ba prince mais biso awa projet moko na quartier un projet moko ezate mutu moko te oya lobela quartier ba député ba bimala Kitambo ba député ba bimala Kitambo ba mona na kati basuka Kitambo même les bourgmestres quand le kaoul bourgmestre a des chantiers et chantiers à côté bourgmestre na bino afana na Kaluka te afana na commune afana soki na Ngalema soki wapi mais babi ke godé pour auto sala misala asali le côté atimolika mwana eloko nini wana machwa passerelle otimoli mais soki mbule ye na lobi na yo awa okoleka te asali eloko moko te 500 na bano bate bino moko okoko banda awa tiba traversion na ngamu kuna 500 francs okozwa wapi tozana difficulté makasi vraiment gouvernement akanisa papa oyebi ke programme 100 jours oyebi ke oza mwana Kinshasa oyebi ke programme 100 jours bakangi bato belé bazana na minute na makala et là on y a lancé comme message mbalama on a chef de l'état aza oyo aye pona état de droit
oyo nyonso baza kosala chef de l'État yemoko alandela bango d'une façon misala esalama mpona programme 100 jours bazosala wana mpona échouer mais mpona échouer te il faut alandela bango mpina suka ya mpe esala misala mpe awa na temps luka programme wana eza te ke programme 100 jours ezaka kuna na ngambo eza mpona na biso nyonso la population diminue ya biso ya mike osenga mpe président atinda bato na lombango atinda bato na lombango baya batala pont oyo ndenge ezali eza pasi soki mbula ebeti bato bakende misala te donc ebele bato ezaka pont kaluka te bato bazouta meme tinza baprofitaka kaka baya bakita awa mpona koleka awa alors ezati l'état vraiment gouvernement akanisa biso. Merci. Mbote mama. Mama toye à la frontière entre Kitambo na Bandali. Précisément message ne ko lancer na gouvernement na biso. Na lobi na ngebele te. Na lobi ko. Na la mwana Congo. Congo ya mboka na biso. Biso tozo senga kaka. Basunga biso awa. Basunga biso awa. Bali ki mule beti. Bokuta tsenga oboye. Bonga biso to vota mutango basala nini? Na lobi boye. Bolongo awa. Mvula soke beti to kataka te. Basela biso po awa. Tozo souffrir. Mai pasi, mauna tu pasi. Banganja bango. Bakote ya soli kambote. Bakote ya soli kambote. Mvula soke beti. To kataka te. To kataka te mvula kosila. Tozo souffrir. Abati ya biso po. Abati ya biso po. Mbongo ngo bazo lia. Bazo ya Congo. Biso komana Congo tozo nyoka mati wapi? Ti wapi? Mama webi komba président na biso. Na yebi. Est-ce qu'on peut lancer message maman la chef de l'État? Nazolo ba piye moko atela papa la biso asunga biso. Asunga biso pona ndenge tozo souffrir. Asunga biso papa Fati Beton. Asunga biso pona biso na Kitambo komina Kaluka. Mbongo 100 jours boliaki bozongisa. Bozongisa mbongo 100 jours basala misala pona biso pepe tozala bien. Tozo souffrir. Basala biso ti avant mvule beta. Soki mvule bandi to kataka te. Tozo la sena kabasa et comme après ton katisa 500 000 francs pour ton katisa yango na lobi boye basunga biso bakonza mboka botela biso mambele kala mboka oyo. Merci maman. Mbote papa. Papa oza précisément mwana Kaluka to ya Bandali. Attaque mwana Bandali ata frère congolais message ne koza nango. Message na kasi so ba bote belé banda kuto. Mayo makelele e poser problème akasi na retour ko mayo makela comme likulu. Avant presque mezi on va venir comme ce soit tondi azo refoule mingi na ngambu ya Bandali boy. Na ngambu ya Bandali so tali ba quartier belé ba tobe ba kimi. Ba se aponi ni ba bande banda ko chaque wana mai eleki makasi. Lelo to senga be biloko na sala ma passe ça zani kwani. Bourgmestre na biso Bandali amona na tata assistance papa miso hotel ba tele ba to asinda sebo. Atala ka te to evite se ba chaba ngo pour ba biro kaka. On a une assistance exacte que l'État qui a l'opé kabato plusieurs familles koto na se ba kimi même banda ko ba kwani maeleki mayo za bo poser problème makasi ba te ba kufi na kaza mayo et indisposé ba to ba katisa na ngamso mbule beto tali ngambo na ngambo to kasaloka stade ne ba to tele ma pendant 3 heures du temps 4 heures du temps pour la mbula pour ni moyo katisa exacte to éviter so ki ba to éviter so 100 jours ngo za ba commune sobe kimbo peto ngo ezala rara na ba gombe la côté musuna banda la pete omona te tina se to omona te to vite ba konti tele musuna likambo o ba zano suena ya population obiso to za côté po côté ba to souffrir makasi mais message ne koza nango est-ce que obi que chef de l'État tozane pour le moment Fati Beton so bo lancer message yemoko akokita sur place a tala ka ba to côté message nini oko lancer na chef de l'État message vezaka ke yemo fa kita sur place ko to lembi godé po ya kia elo mama longa et salamate bazalaka babenda ka salité par rapport ne te mona muki basala bakota sinkipo donc kita na mai abenda bazela kita tina se batakuna ba permis comme ndam par rapport à côté makere comme likulu ba venir comme na se problème ça moi godé po ayaki elo moko salamate to linguti yemo chef de l'État à côté de makamwa kita sinkipo grande population e 4 boye so tena tonga tala pourquoi
ondima te tosenga bakonzi ya mboka bakipe fa makambo na biso na oyo nani mpo biso ne peuple yango toala mboka mosusu te kaka mboka na biso fu tobénéficie ata vie ya pasi me tozalaka mwa leste combien na bafamille bakimi bakoto babiloko ebebi babila soko tembo babiloko ebebi ebele biso malgré tozala banda toya likolo me tozala mawa mpe bandeko mpo bana nasi mpo bandeko na biso façon ya vie baomila maladi bango ebele bakufa eza bato tosenga boloboni mundele asali o toko terrasse na ye mundele asali boye biso asala terrasse te balobaka na bango basala ngo te basala ngo kuna likolo biso si omona mai etondaka awa basala eloko moko awa te yo kasi bato bakufa po ani bamai ekota po ani po babongisa te babiboye baterrasse eza te terrasse ya te bapesi mutu ya mutu mbongo alongwa na mabele na ye bapesa place yo kete après le beau mutu wana mutu mabe mais quand on peut arriver que bapesa toyoka ki pare bapesa bapango na ntela papa bapesa mbongo tu babite so mbongo na yo so mal pas pesa mususu et ba tuswa kenda te bato batika na bango lelo yo lobo mama kele e kote na ndao so kote ndao poani bo bapesa mbongo kende oko kete to bato toza batu lelo nde moni mwanga mutu otamba batakala bapesa bato akala bambongo bateka siko mapangu bateka mapangu baboya kokende badinami babe te ngana olendaka awa me kolenda lelo moni moko na so la pardon te pardon yaya ne otosilisa na yoka awa osa nyonso toza mama mboka awa tolo mama mboka yetambo bien papa yaya mama mboka yetambo bien te lelo babati 15 jours lobi babati 10 jours do babati nibo toza batu mukodi ni mboka ekotambo po dabi bapresente mutu siko mutu ango musala to yaya oyaki pona voyage oyaki pona bani toza pe batu so oye pona voyage so ina masa pardonner so kina voyage kena voyage na mboka na bino pana bisote toza na posa mboka na bise bonga taka to nyoka mba yaya oye batu mi ba ko pona nchala batu mingi ba ko pona nchala lelo ba lo mama yemo so belaki maladi wante lobe yo abele maladi wana bape mbongo siko mbongo goro virus taka kombo abenga ngoko yaya toza pe batu goro virus ko gorongo te batu toza pika sa gorongo virus te toza goro toza virus toza pe batu tokabolaka eloko na pays nango eyo te goro bake na goro kuna soki virus toza batu yaya je souffre bazo konyoka mpona makambo ya mbongo batonga pont un pont traverser bacamion grande avenue oyo ekende kaluka ezonga bakontina biso aza na mauvaise foi baza kosepela na souffrance ya population lelo ekosalaka bazwi mbongo olie ya kotonga pont comme il faut basengaki voilà ils babétise moko ya kotonga mwa pont moke po basenrichir na bakonti na bango lelo makambo pont oyo nde population akomi kosouffrir mpona pont oyo nde eloko ezosenga tosengaki na bango baya batika biso te l'autre fois ezalaki na Godin Mpoi ayaki honorable ayaki telemaki tolobaki lisusu topesaki même audience mpona yango il nous a promis atilaki bato changement bagene oyo kokie mai e projet ekei kaka boye na mai tokomi kolemba na bainondation oyo ozomona mbula kobeta mbula moke bato bazokufa inondation tozali bato oyo tosengi kimia ezala pa na biso place tozali mai oyo boza komona oyo kote ya Shaniki kuna eza bien canalisé soko matina sakombi kuna eza bien canalisé omona ba dégâts o ezate soki gouvernement koloba ke apesaka biso mapangu ke tolonga toke na pasa eza bien batu balongwaka bakendaka na pasa tangu l'état soka imposé pona batu kete
d'office déjà bapesi bino bokoki sukosa nini kotonga te bachef du quartier etikalaka shida na bango ntongo misusu bakendaka bachef du quartier bandi koteka mpa bato misusu oyo bazwa na nsima oyo sous prétexte ke bango moko mpe baza baagent ya l'état mais bandi koteka mpa banouveau bamisusu déjà ti bamekendele bami lopango nanga kuna baoteka ye ateki kuna azongeli lisusu kote oyo nde lelo toza kaka kosouffrir na biloko ya boye nde kokosala bango te bacroiser les bras bavanda silence baba te déjà topesa bango baplace nge bake te souffrance na biso bango nde tovotaka bango nde baza na monopole ya kozwela biso en charge na makambo nyonso oza kolekela biso awa soki lelo aye pour la troisième fois alobi ke te bolonga bokena pasa directement awa etika esiti moko boye bato bakokotonga te d'office l'état moko atelemeli mpona likambo yango ekosalama te mais so omoni ke bato bazokende bazozonga awa ezopesa pasi tosengi numéro 1 na chef de l'état a pensé pe pona biso toza population na ye toza auto voter ba député na biso to votaka bango bayaka pe awa pona kotonga pona kosala nini projet kenda bongo baya ezala loko moko te publicité te restation te chaque fois tolobaka batu bakufaka batu nzala pasi kozanga makambo ebele na difficulté maiboye na makambo toza na bango confinement bien sûr eza potomi batela mais na ba pasi ya boye tala population densité population elekaka boye plus de combien babimaka boye lemsu na tongo makambo ebele tosengi pont etama gouvernement na biso a pensé pe ata point moke te asala pont moko bata camion kowuta boye ekatisi mpe kuna te So il s'agit en foot ça taxe basali basala bongo bafuta ba ko kirema inde ba ko sala pont et mati et aider population de maloba na zaki nango ko totonyo botoni ndeko mbote papa mbote oui papa tomonio oza montar to ebite to ye awa na frontière ya Bandal na Kitambo o babenga karsa kanluka difficulté ni bozala ngobino ba montar difficulté otozala ngwa ezaka biso mo ba montar te na biso ba montar na bata makolo place oyo ezalaka pont ezaka likolo oyo tomoni ezindi po wana ezalaka mpenza tomoni yango parce banda ezinda l'état congolais azosala eloko moko te tovota bango ka mpo na boye après baye kotia bapo ya mabaya il faut wana koleka il faut kopesa ma quelque chose mais bampe bakomplena bato soki mpe oza na ma quelque chose te baolekisa okoleka mais boye eza mwa pasi mingi tosema na bakonzi ya mboka batiela biso makanisi ya place oyo batiela biso mpo ndenge ezalaki wandeko babiki oza mpe kasayen est-ce kokolansele biso message outi oloba ata na Chiluba au lancer message mon Chiluba pas chef de l'état est-ce que oyebi ke batutu bazala na kata 100 jours bakanyi bango pour ba détourner bambongo musale zo sala maté message moko lancer que non la chef de l'état ameko kitanda zo kita partout akita pe awa ata la difficulté batu bazala ngo kotu na Chiluba eyo tutuke bo mfumo jitunga ikalo endekana miaba yonso Jimu lancé malama makuta ba 5 chantiers ba 100 jours ikalo vérifier ngayenda ujutu mabantu ba sur le terrain bantu ba sur le terrain batushimaka jeune après botuka bay chilambechi chaka chikonso tutuvini ba chifidile makuta ba chifidile franc chilambo chaka dine bantu bagaba sobuka mu difficulté vule mulo kama ibiula kushinda kusabuka ka uyikuto patu lomba mfumo jitunga alors tele chilambo écoute ni difficulté janzemu mukaluka sekete tukaka kama votanyi bakamu voter miabu kwa tuni difficulté janzemu tukabenza à peu près 5 mois katu nzembu to masaba nous dit difficulté ya janzemba bato ambila ni ande kimbuta uvumweza chilambo mwabe chabusho wani Chabusho Andre Kimbuta mwezi chilamba chaka jina kachituku kabijito pinyo twaka muleje kabidi yo kutuma ibantu kufika kusi le terrain ba feshi ba ingénieur makuta banyamani makuta bai kate mama ni chinga yito yenga indi galu si le terrain ikalu tangila bitibi pinyo dijinga je bachingani dijinga jangi batele le chilambo mabe fa finga no marka bufu ni batutangi kwetu mbalu wanze mpini difficulté janze kusabuka ni mai katu sunan mai kisambu ya bandaki katu tubawanze ni régie des autres nous sommes moins
katukutoni kabenza à peu près 6 mois katutuni mai katutuni nzembu tutani petani malka mai tusabuka mundia munemu tulukusuma bako abo bato bako beno fayi no den ka ben banu la nzembu to balu ni bena beno fayi le kalu ka fayi c'est pourquoi mbatule quel malka mais tujini bantu bonse ba jumom tujini ba fayi tujini beni de pes tujini bonse ba juko batutangila kubale voir balu kutolo monela ko. Toi ça qui dit là papa. Mbote maman. Mbote. Maman message ni roba qui sapon na pont ya frontière Kaluka na Bandal. Pont oyo biso bato Kaluka tozalo kwa bato na île. Ozo kango. Ngambo mai tozana île. Tozalo ko abandonné. Tozale biso te. Ba yela ka biso tango ya élection to pesa bango ba voix. Ko ba mona biso ba bola o ke biso ba kolo mabele. Oyoki papa na biso bayaki na mabele na makolo bato batongaki mboka oyo bato basalaki nani chemin de fer za batata na biso mais biso bakolo mboka ebani na 1960 bakoni nyonso bayaka tokosala pont ngo basalaka te esala eloko to ata tolobi boza mpe na badepute kuna Kaluka badepute bazali bakima bino baza na mbongo te badepute ya mbongo batomdani na Bandal. Maman, ba député va passer en bon côté, ba député va le bela juste la population. La population. Oui. Il y a pas copier ça manda mbongo. Ako susunga peuple na oya tozo mona bamsu bazo tonga pe. Bino bozo kamata ba député oyo bakoma ba colon bozo tinda biso to votaka bango. C'est 2023 bo voter bango te. To voter bango te. Balobi peuple congolais to le bara bongo so ba el biso 2000 francs na polo na liputa. Bo voter. Tolingi pont gouvernement tala biso makama pont et uta bandala Kaluka ti kuna mitukele kaka ebi makitambo ebi ma Jamaïque eloko biso tozo senga yango wana atela biso mwinda ekoki na kati ya mboka na biso Kaluka mwinda kulule leki makati na Kaluka po mwinda ezali te insécurité soki mbule noki biso batakaluka tozaka moya ko katisa te oyoki po toza na ile maloba yango na lubi yango wana totonde botondi mama elo ni ko bakisa na mama utoloba mama utoloba ni loko na koko bakisake biso toza ba Congolais na période élection bango bayaka biso to voter bon mais pour ya kandu kondenge ni bakoko sala pont o basala ka ya ponte bazo ko tiela biso ka manzanza so bo mati après yango ekwe na ona kandu ko bondeza so mbule beteza na mbule za na mulili moya kutamboleza kate batie pont o batie pont batie nani poeza la kamutu ke uti bandale leke ke kandu ke tiki biloko we koma ifuko kita na molari wana bo futa ka ba porter bo wana ka ko menga biloko bo koma pena nzela ba botoli bino biloko o mbuka ndenge ni to ko voter bango bayaka kaso bayena ba polona ba chapeau ndeto voter bango na ba basama pa wana nde bakosi biso mais to kotekela basama pa wana parce que siko bana biso to kotangisa bango ndi problème eza wana batia pont o biso to zo senga o ezo kati bango baza batie bango pona biso pe to voter bango po basalisa biso après soki basali biloko wana ba to voter bango ba pesi biso ba basena ba po pasuki bango ka basimi nzela bakei bakomo lia mbongo bango motala siko pont ya kalo ndeza awo kuluna moko akosakana te bazo boma biso tongo midi poko est-ce que l'état zalaka to azalaka te maman est-ce que lancer un message na maman Denise attaque maman ou lancer message comme Denise attaque maman oui o yaza congolaise soki yaza congolaise nde biso tozali azala même na souci na biso ye vraiment aye même nde tozabo ata surtout nde bosali sécurité bo ba église ekangami bato batambola ka lisute tozana pasi moko kosakana te maman Denise ya yokatama atala taba maman pe azala tana souci akomisa message na lui pas mon konza mboka ce message pas ya papa Titi biso tozo souffrir makasi donc nde tozabo pasi tozo mona 2020 eza pasi on to mona te net biso bana biso to bota maka bana ya 1900 ba sera Mobutu net pasi tozo mona oyo kuluna biso to yeba kyango te biso te bende boboto la batu chenete te biso te yeba kindenga ko bata mananda kute tozali ko tambo na chenete tongo midi poko plante kudu ya mutu ba periki to komiko donc moyo tambo na ngweza te saka na kati ya saki so koti na biro ndo la tiango wana siko mboka ndenge ni mama Denise ya kota le likambote akosili se biso taba kuluna te bakoko se biso te sécurité na mboka te la police ezalaka lisute souffrance eza partout ata biso ngata yemo
yo kozala na place maman ndazaka na place aba maman amema biso lokola bana soka za maman amema bato lokola bana souffrance eleki biso quand luka oyo eza mboka pe monene bakoko sundola ngo te ke point eza te bayeba tie kaka manzanda après 2 jours ekatani todindaka na mai bazomona te bakuluna baboma biso bango bazomona te siko musala ya mama Denise dentake mama ezali asunga biso yuka mawa merci maman totonde botondo merci papa papa message ni koza nango pona difficulté bozala ngo koto toza pont basala ngo bien banda 2006 ndo leka mule beta 2006 ebuka pont mwana pasi batu tokoma kodinda na sa mai parce que pont oyo okanga biso mai bakonzi baya babongisa pont oyo tomona mokonzi moko te élection esili eza sika ye alandanga makambo mosusu ya mboka avanisa sociale apo yaya alandela biso pont oyo tosengi bango lola bana mboka boyi gauche droite basala tu babongisa biso mboka tozala bien vi na biso bagene ezala bien tozokemba tolela fati toboyi muluna toboyi tosala biso misala bazelo awa na samai boyi mabe ezala mboka asala mosala ndenge oyo esengeli mpo kongo ezala bien toboyi gauche droite te aya na kaluka bongisa biso mai ezalaka te kuru ezalaka te sengi ye aya alanda te bamosu nde bazalaka kala babomaka mboka biso bakongo bagene tokembi ti lelo tomona misala te tozalaka na balagomi tozala ata ya bajini te tozala ya biloko ya malamu te vi na biso ezalaka ya bagene ezalaka ya boyi makambo eza sika ye alanda so mosala atia sosal tu ezala bien bazelo etekama tutia basima baconstitution tuma nyonso biso bagene mpe tozwa babulo un jour tosomba mpe mapango nde bapere nyonso basombaka tolaka na mapanga bapere ere nyonso toboyi baprésent bapingaka biso ba40 ba50 bandaka batatana bamama tolingi te oyi président sika ya alandela biso ordre calme bakodo bazwa mbonga bien mutu nyonso asala mosala azwa mbonga bien tosengi président sika ya alandela biso mosala normal biso mpe bagene toza wana totekaka bazelo toboyi totekaka bazelo te tozwa balare te tomakaka bambati toboka balagomi mwana okende ata parcours moko eza te mpo balare eza te topanda biso kaka ngume toboyi tobeta bamasheti tosala koluna te yango tolukaka na moteki na biso président sika ye alandela biso mosala bakonzi baya bakompani zonga batusela makambo nyonso ezonga kaluka tolingi nde mai tande todinda biloko ebeba biso mama ekotela biso bandako biloko ebeba totekaka bilamba moko kaka basi bakima biso mpo na nini bazonga bashe bango biso mpe tozonga she biso position eza te biso bagene biso baleyo bagene bapaye mosusu basekaka biso bagene congolais toza na biso tolobaka bo tobangaka pamba so toyebi tosala vuya toboyi bamere baza baalifanto baza toboyi tolingi mosala ekende ordre baprésident sika oyo baye balandela mosala bafungola mboka batika oyo bamaladi boye te biso nzambe abatelaka biso boyi maladi na mboka oyo tolingi bakompani ezonga vie ya motu ezonga normal wenze ezonga dollar lelo ekomi 10 dollars ekomi na 20 000 doso nazwi mwa 10 000 nateki mwa 10 azwi 10 000 napesi madame ake wenze raso mwa malongo eza te ta mabumu ndenge ekiti biso baforce esila biso bagene force esili biso kofinga biso bagene ba40 ba50 banda batatana mama te lelo tokosenga biso congolais boyi na biso olingi président na biso évêque abima na prison ote toboyi désordre évêque aza na dossier moko te abima na prison ote alandela so makambo na biso équipe na biso mboka ezala calme bacongolais so bifi batomboki oyo atomboki yango totie na se babimisa so président na biso abima na prison loko na biso